Nabengi sit kitoko. Etona vision na provision. Pela dinganga mobali na Raphaël Walukonga. Il est Clark Nyoka cerveau moteur. Information à source. Sans polémique. Toujours au milieu des villages. Babou Bomba. Sans parti pris. Bravo. Vision. Plus TV. Marandora. Culture. Sport. Politique. Nulle part ailleurs. Vision Plus TV. Yandankala. Twende. Voilà, merci de nous suivre de partout à travers le monde entier grâce à visionplustv.com chez Bella Dinganga, Maman Sociale. Merci à vous, chers amis téléspectateurs. Encore une fois, les vôtres, le préféré, l'aimable, Jérémy Lemba, autrement dit le renard du désert, la force neutre, l'avocat de la jeunesse. Nous sommes là pour le compte de votre émission Penalty. Merci également au président Raphaël Walukonga, le superviseur. Merci à toi, Rifé Malanda, l'homme des événements, le plus beau de tous les jeunes d'Orléans. Président Rifé Malanda, nous sommes de cœur avec toi. Georgi Samba, le procureur autrichien, merci d'être là. Serge Louko, qui est le mannequin d'Orléans. Merci également à Nira Ambouri Number One à Lille, Maréchal et Souveillé ça, les jeunes patrons. Donc merci de nous suivre de partout. Donc nous sommes avec Ken Piana. Patron à Fimbo News, tout bête à solo par rapport à l'actualité. Ken Piana, bonsoir. Oui, bonsoir, Jérémy. Bonne santé. Pépele, déjà, Tozana, vous avez remarqué déjà. Yosa santé déjà, il y a Congo, on a santé à budget. Ça va déjà. Voilà, selon toi, alors c'est pas un problème. Ken Piana, l'actualité reste dominée par concert, il y a Kofi Olomide, ou invité Guy Fali pour Pamutuna Bino. Mais tout le monde a un concert, on a été pourquoi? Naza Moumboute ya Landara place tout concert et bête na ke koto ezalaki même jour na 10 ans anniversaire ya honorable Zakari Barabaswe. 10 ans linga la facile toi Zakari. Mais oui, eza œuvre ya honorable Zakari Barabaswe 10 ans linga la facile et la qui c'est 10 ans ya œuvre ya honorable Zakari Barabaswe. Très bien. Je pense que anniversaire il y avait Zakle. À ta manifestation nini ozo salema na mboka. Ndako kendango jamais heure 10 alinga la facile ça le même jour. Oh mais c'est qu'il fallait ben inviter ayi pas mo pao. Yo attaché de presse no neti bangola. Au monanité et puis concert on les gars n'impact na idéologie yo mona ondeni. Pona ba na mboko c'est honorable Zakari Baba, c'est faut que ça revient na respect belé. Na valeur. Jérémy oza mwana muke papa. Jour au kola au moni ngulu atunaka mama na pourquoi muna konweza mulai mère na ebisaka ya lobi jour okokola otuna ba question te on comprend jour yo po okola on comprendre ba valeur o biso to kopesa ba honorable Zakari Barabaswe. Donc confiance mérité valeur t'es pas Ken Piana. Ah so valeur ngo utana wapi confiance alelanga net nini confiance alelanga nini loba peut-être na kopesa confiance mususu moi valeur ebelé par rapport Nenga bimiselanga leader a munene fali. Po Kofi bimisi leader oyo. Lelo so total parmi ba leader tout bano ba bimisa mutu te bimisa leader wazana mbongo belé na tifali. Yango wana ka félicitations belé na kopesa Kofi. Na musique belé Kofi atela biso na mokili. Oyo Kofi be aboka pe grande sœur na yo libanga makizembe. Oyambi Ken Piana. Oyambi Muswahili to yambi Ken Piana. Ngana bébé te oh yo okoyebi sanga ke non aboka ser na yo ser na nga ezanga te nga pe Kofi aboka nga mais ngana otela valeur oh yo zo olinge comparer honorable na mopa mokonzi zomona te honorable aza autorité munene na kati ya mboko député national bato basalaka ba loi siko yo zo luko osala ba embriema ba comparaison c'est pas bien. Voilà, ça n'engage que Ken Piana. Alors dans un message, je vais expliquer que au changer peu générique, il y a un site na Fimbo na Fimbo. Mais là, comme aussi monde dans tes années, na générique on a changé, aux yeux son héritier Watanabe ont écrasé. Aux yeux nouveaux son il fallait pour pas déposer wana. Mais bah tu vois que ils ont une identité mi balé, bah n'a pas héritier avant qu'on m'a pas fallu pour pas. Pourquoi tu gardes deux sons à tes à la mélanger? Oh papa Wemba Lekuru, tulikupenda sana lakini Mungu amekupenda zaidi. Upumzike salama. Kitu chochote kikitokea
Mungu ndiye mpangaji. Kilichotokea leo ni kazi yake Mungu, inabidi tumwachie. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu achunge roho yake kwa amani wema. Papa wema Shungu le vieux musée ulikuwa nyota inawaka duniani, imetuzimikia ghafla. Hatutakusahau milele, hatutakusahau milele. Kumani le vieux musée musée Fulangenge Papa wema Siamini. Kifo hatari Au revoir Papa wema, kwaheri vieux musée. Afrika wanakulilia, serikali wanakulilia, bungeni wanakulilia, wanamuziki wanakulilia, watumiaji wanakulilia, Iksabasa wanakulilia, kina baba wanakulilia, kina mama wanakulilia, vijana tunakulilia. Ulaswe vema peponi wema, Papa wema, notre père, maître de l'école. Wema musalimie Kinshasa, wema musalimie Marimisano, wema musalimie Pepe Kale, wema musalimie Madilu Sister, wema wema ulaswe pema peponi Shungu Papa wema notre père maisha ni zamu kwa zamu. Leo mimi, kesho wewe, kesho kutwa yule. Ni kazi yake Mungu. Totie héritier, pour tous à l'injustice, tu changer héritier et comme il fallait. Lobby elongwa fali, toluki banzema Michael Jackson. Soki total Michael Jackson a kufi toluki R. Kelly. Pour na minute yo, générique nanga comme au côté yo, banzembo ya ba artiste international. Vous comprenez? Na longwa na ba artiste locaux, na côté Cisco générique, ya ba artiste oh baza planétaire. Oh mindele ba yebi très bien. Oh même chinois soko ayoki générique à comprendre que oh fali mbala moko. Voilà, na sens one. Ok, merci pour le détail. Alors, Ken Piana, Owata Kena Lubumbashi na ba confrère na biso ba journaliste équipe nationale, bazamo ebele kuna Lubumbashi mais toujours kana ba eko que oye Owata zongi na Kinshasa atiki ba chroniqueur kuna. Est-ce que ça problème ya ba billet, ba retour les autres compliqué to ezakaka je moko ko saleke sala mawana. Bon, na ebi nanga te mwana pesa de ba détail ebele zate biso pe to kendaka na wata Angola nzela bisi. Retour et comme rappelle les camps, il faut que débrouiller moi là pour na kozonga peut-être kozo avion ko yakine. Peut-être bango pe bakendaki peut-être na aller retour et senga il faut ba beta bambata. Mais ndenge na yebi ba master wana déjà ba yebi na bango ndenge
bayebi ndenge basekreaka te mpo ozwa mbongo. Je pense que ngambu oyo esengaka kaka héritier il faut abondela peut-être trésor pour tout afutela bango babillet bazonga. Mais nayebi pete cuisine interne peut-être bana babillet ya aller retour. Est-ce que yo bengita master moko te? Neti nga na master kuna te nazata na master moko te na ko benga kuna. L'équipe nationale. Ata master moko azate. Mais on peut une question, est-ce que y a bande ko équipe nationale bobongisa déjà ou bien comment? Nayebi équipe nationale ngona onte. Mais autre une chroniqueuse moko équipe nationale dernièrement wa. Obosani ke. Mais yo moko yebi obosani ke bango bazana ba conflit na manike. En même temps yo moko ondimo ba chroniqueuse moko équipe nationale. Ah, lobande na yambaki fi moko bwazalaka na Karine. Wazala futa mongo place outi. Ya futanga jamais. Non. Po azarelo kuna zarelo rota. Zela zelo rote yo eroza kuna obenge mama cc yende bobila. Ngala ko benge bongo. Yende mwasi ya boss na biso yenda zo coordonner sko lelo longwe. Ozomona sko bino ba congolais boza benga. Yendo zenga ngata. Oh, ozenga na sens que. Afilo razala. Mais nabi tobeta masonete. Masonete yo muto mi chroniqueuse équipe nationale. Ya lobaki alobaki. Maramuna yeza wate wana eza ba blabla eza ba délire. Na Rolanda ngote parce que azelo roté. Yende muto azelo roté. C'est quoi contradiction ni bosa. Et on explique que non maramuna za wate pour y pas zelo roté. Jamais zala autorité pesanga monga ko pesanga monga na futa inde ko au contraire. Parce que ngana sala ya le salaire nanga. Mie futanga te. Bouclon beta li solo siko. Makango ya papa babenga ke mama. Ngana za papa na internet te pero a dirigeaki bino na ngana za wala collaborateur na moi si na ye afilora bino faut bobenga ka mère te tiko be sama kamuko ken pena moi si na na poto yo biteke moi si na na poto moi si a poto za ticket ya ki ozo bilenge ya PC respect ko benga moi sa mutu bene ticket. Oh, mais bilingue a filora o mobile na ki okuté ngane na tchaki mobile na insultaki mobile na ya okuté basi na kin. Ah que c'est déjà moi si ne sonite. Et là c'est pas moi si na ya ko makate. Ayo zo bilingue na kin. Siko faute na ngeza. Parce que répondre à la question. Oyamba qui chroniqueuse ya équipe nationale pendant que yona maniké bozarana guerre na bango pourquoi? Quelque part aux ça va maniké valeur tena ba fifisi wa. Na bi saka ba maniké baluka liste ya batutunga na bango toyoka na kate bakende bayamba bango. De baza libre. Non ba libre, baza libre. Baza libre yebisa ngai siko mutu nini oyo ngai lelo ko loba toyoka na kate. Oya bomande ko nanga zapi. Mutu peut-être que non yena ken bayoka na kate peut-être achela ken poison ou bien nga na chela ka poison azawapi. Koyoka na teka ya maloba o. Mais non. Et déranger dans mon moko te baza libre. Ko déranger mutu te nga pe soki ba manike ba ke ba yambi batu nyon surtout ko déranger ngate. Voilà. Voilà, merci à toi Hilaire Clark New Cabranda ou merci à Junior pour la prise de vie. Merci également à Serge Loco qui est le véritable mannequin d'Orléans. Le président Rifi Malana, nous sommes de cœur avec toi. Pico qui dit toujours Nathan. Alors Ken Piana. J'ai également appris que entre Fifi Siwa na Maniké ça chauffe. Maniké ça l'émission na Fimbo iska bo travailler bango nyo so ba travailler mais à gazé Fifi Siwa. Par rapport à ça au monde ondé. Ezalaka nango peti. Le mon repère na bonzo ko encourager ngo. Non ezalaka nango pe bongo harmon na yamba pe Maniké na reprocher ye. Na reprocher ko to Maniké moko. Harmon Fifi Siwa pe to sala na émission bo to so na biso mibale. Bongo siko Maniké soki asali remarque parce que au moment le lo Fimbo na Fimbo ezaba entreprise oyo esenge vivre pe esenge ndenge ezabo eken pia na famatisa impact Fifi Siwa famatisa makambo Maniké famatisa. Donc quelque part Fifi Siwa matati. Te ya to moni Fifi Siwa a travailler penate Maniké aye afingi pete abina Fifi Siwa zolala. Lamuka eza entre bango na bango ba basi. Eza nango ka makambu Maniké azape na souci ya Fifi Siwa. Fifi Siwa lamuka po Fifi Siwa aza fi moko asala musala na bien. Batu pe bazala tuna ya Fifi Siwa kenda wapi Fifi Siwa kenda wapi. Yango Maniké ayaki ala museka kana ndenga bien. Mais de peur que peut-être à mon ongo mabe alonga pe na site parfois. Azampeka mutu. Bon, biso sigo na Fimbo vraiment Fimbo na Fimbo tolobaka ngamoko leader ifona zara makasi. Soki mutu a décidé lelo akei
bato tu bakokende na bango bato tu na fimbu bakokende nga moko nde soki na longo efimbu na fimbu pene ekufi nango soit nga soki na ke poto même ata poto apamba soki na lobi nakende poto nabeta inane soki na poto na changer ka boulot fimbu na fimbu pe ekufi nango. Voilà. Ken Piana. Et là, je me souviens de la vérité, c'est que tu as remarqué que tu as bien battu presque mingi. Mais où me la raté na robe ba na batu. Na ba o banda na bango histoire, ba pacho, bo bana, ba juvenal, bo bana bango do banda na batu, mais après comme sous batu on a un popola. Je prends un exemple clair, il y a Adam sous le zolo. Bo travailler si comme même siège, même monteur, mais bo to bebana o romina ko popola e ko sele banzembo ndé na yokaki. Est-ce que qu'est-ce qui fait ça yo ça la toujours un problème na batu, ba problème robo infini. Oh ici la raté. Bête tout yaka sans problème. Loba. Yaka. Fanda. Fanda. Bon, au moni déjà koloba kena Ken Piana, beba na kana batu, beba na Adams, beba na bapacho, bozonga na mezate. Au moins ndeko na biso mwasi. Asala kana site Adams site. Mais andimi na memaye. On se comprend. Et là qui c'est que quelque part mutu ana soki to beba ni na ye nazo protéger nde bana batu. Parce que bana batu bakenda ça na ba site ya batu te pour oluka opesa bango bazemi peut-être. On se comprend. Donc moi na batu ayela ki musala na ye asala musala yebisanga na fimbu bana basi pe baleka na tangelanga mwasi oyo ayebisa yo ke non osoyoka na soso Ken Piana yebisa je t'aime. Oh bon yo ozana preuve ki pa linga ba fi internet ba travers na ye. Ba betelo li solo to ninga. Ya ko tuneka ba raison longola peut-être. Nga lobi teke yabi magana ba fini asi. C'est un exemple. Mais na lobi to boy bana batu ba keno mema bazemi na ba sito bango ba kepo ba sala ba émission. Émission ko mateke mama kota kuna sala boy. Ozo comprendre? Yo na pacho bo na ba rando. Ah mais na moni bino hier bo bongi na pacho. Na yo. Voilà. Na pacho bo zonga ni so ensemble coller c'est rezani. Pacho na zalaka na problème te mais batu il faut bo comprendre loko moko que non. Pacho za mutu aloba maloba na sentiment. Pacho atalaka te ke makambo na aloba lobe ko komela nga mbeli peut-être. Ngasko o na lobaka makambo yo o lobi na ko wanga na te. Ozo comprendre. Donc na ko loba makambo ya sentiment net ngana Pacho toza na ba capacité mon côté ya expression des mots. Ozo comprendre. Yo l'équipe Pacho. Tosuneti lelo bo benga nga mutu ya fali. Soki na sengi bino boluka na ba vidéo tout na sala depuis na banda carrière. Boluka vidéo peut-être o nga na finga fali. Emso vidéo ezalate. Mais pas cholobi to sola ki na zongi saki na tanke non. Asala ka erreur te ke avant comme pire mutu ya mutu fa finga nanu mutu wana trop. Nde lobi aluka réconciliation ba comme ba pire. Mutu msuso zonga na ba pire boy. Et msuso kana déjà kal. Alors pour être clair, donc pas tu as fini l'idée avant ou le loc kangaminaï. Yo habite pas tu azalaki moto ya Kofi. Azalaki pire petit ya Kofi. Le lo pas asko et pas papa chéri. Lobi pe lisusu e musu pa ozongela kaka vie na yo babanda na ye. Donc makamba pas tu na kota te mais erozolo ba yo beba na kana batu batango. Si tu as bateau, yo zo remarqué que non Ken Piana beba na bango yo yebisangai. Bon tu bo beba na emso yebiseka vérité likammo boy. Emso so comme le problème bo beba. Mais ça ba vérité. Vérité chokaka kaka biso ba congolais. Mundele soko yebisi vérité que non société na yo zo ke na kufa mundele a comprendre. Ako améliorer makambo po atombo la société. Mais biso soko yebisi lelo soko lobi. Bon moi loba makambo so ezate. Le soko lobi amsu Congo zo kende na kozinda. Amsu so kota kasho. Mais mundele peut-être soki ba moni mboka na bango amsu zo kende bien te amsu ba hôtel mais la paix makambo mususu. Mais ndenge Congo zo kende na ngope bien moi to lobela makambo mususu ezate. Mais soki batu mususu un jour ba ye ba gérer Congo. Soki ba gérer ngo mabe soko sali critique non alingane critique. Vous comprenez? Voilà. OK, mais tu apprendre un peu qu'il paraît Bibi Kapinga. Mama fanda na yo. Oko tunata question mo côté. Te azani innocent ta kenayi. Bibi Kapinga tu apprendre que bobandi pi mo conflit mo na ye. Yo okena tonga mutu pa Bibi Kapinga tonde.
En tout cas, Bibi Kapinga n'a pas ça que respect belé. Ce qui Bibi a un système, il y a enregistré bateau. En tout cas, na osenga papa chéri, ozana kati ya danger. Ce qui Bibi a un esprit, il y a appel tout à ça la bateau enregistrement. C'est que papa chéri, na wenge BCBG mobimba. Ba côté si danger na kati orchestre. Oh. Mais oui, nga zo bisa. Parce que yo sola ina en privé, ya enregistré yo. Etalinga ko tutenga ikutu nde na abo déjà ya na sola kana mutu na fona contrôler ba mu. Bibi abisinga zo luka manike to benga manike fone zo lekate. Après manike amoni appel nanga a rappeler abino ken pesanga numéro bibi yango website nga bibi alukanga na bengi bibi. Na bino manike azo senga numéro no meka ko rappeler. Lisolo bazala na ngona manike na ebite. Yo ko zelo ko bongo enregistrer. Lisolo normal ou enregistré. C'est que BCBG, il faut que muta contrôler. Bah appel na sala na bibi to sola nini. A combien de danger public? Danger public. Mutu nyoso il faut contrôler. Marambu ba appel tout to passa na ngona sola na bibi. Mais apparemment il y a bibi. On est beau sola na bino kana hypocrisie hein. Bibi te sola na très bien. Ngaza na problème na bibi te. Te sola na pena très bien. Mais au moni mutu na ti bibi so bimi sika voice na ngalo bi ken to sola kina boyoka. So déjà bibi asale loko na site na ye na lo ba seke wenge BCBG mobimba bazana problème sérieux. Dieu me voit na lo bango très bien. Façon to zalaka na bibi, façon to sola na bibi. Ce qui te sala qui amitié, il y a qu'on s'enregistrer et ça m'a bien. Voilà, merci à toi Pico Kiedi. Motema ya Muriel Bantou, Belgique ne tombera jamais, mon sponsor officiel. Le petit Moussong au Berlin, le Viendoudi, Venanga le Muntu, Zing Fumu Jean-Claude, Vieux Blaise, Papa na Jonathan le Grand Déclarant, na France, Deborah Mopoulou, Ariane. Pardon, moni affaire Ezawa, Venanga Jimmy Bella ou vais choisir ma tata. Boss Junior Mawete, wana ba patron minene, c'est Apolline Lumumba, Adel Djoko Bagou Danger. À partir de l'élo, monde des awe bati de la émission na o bibi abimisa ki voice. À partir de l'élo na comme journaliste au benginga na kacho appel. Journaliste na zela kutu tena journaliste ya basi to mi ba. Tous les journalistes et comme au benginga na kati na ngayo appel. To so la cannabis sauté, ça la paie bien. Et ça la bien to so la cannabis sauté. Donc boy une hypocrisie. Te ngalingi ba via hypocrisie. En plus c'est chance na ngaza na tonga na ba tuna ba téléphone. Bon, ce qui est là, c'est que Msumutu. Il est la dangereux. Alors, Ken, le ce qui est Bibi à Sala et Biloko à Bongo, Moutou appelle sa Bibi, je t'aime, il a BCBG. Mouton Nani, Aza Dourmer doit chanter. Nabi Nanga, lobby par exemple, Moutou appelle sa Bibi, je t'aime, il a BCBG. Alors, déjà Bibi. Bassa a déjà arrangement avant Biba na BCBG. Voilà. On a petit message. Alors, le Maniké a commis patron un site Tokos Mondial Oyo. Il a initiateur de créer au PCA gérer tout ça. Non, naza initiateur te. Ngana na PCA boule que non Maniké au cause à la beauté il faut à la peine à site. Pour au Meli to betina déjà des ans to betina na fimbu quand même batte belé ba pe simana yo. Bah ça la site. Yo quand même on a un impact que les gars batte belé. Yo peut faut ça la site. Faut ça la site. Biso to rocha pe poa. Et ça la tega manike dépendara na biso, ça la rasima na biso te. C'est même manike a zappé na ba ona biso peut to na ba plan na biso. Mais to sali together, to sali ga bo moko solidarité. Mais est-ce qu'ils ont que un jour lobby comme que normalement manike plan ko zaki ngai longwa kende tika ba nini tout ça. Au monte comité kana ba problème. Na respecta makambo na loba. Na koza la neloko mobo na bi bo fongwela eza ya yo. YouTube, voilà, c'est gentil Ken Piana. Je pense qu'il éclairci le dossier parce que tout, tu vas à travers le monde entier. Tu rejoins prochainement pour notre interview, mais tu vas conclure Nanine. Non, tu vas conclure que non, bandego na biso ya presse. Tout ce esprit to komi nango, esprit to komi nango est très dangereux makasi. Non, tu as écouté Anna Vincent quelque part.
Tu le dis? Mais oui, bah propos Vincent lobby na sepel na ngwata mukete. Lobby contre yo. Contre nga na sepel na ngwata mukete. Alobini. Oyo baby sa réputation na nga na poto nga na za hypocrite na fse na bi mais. Lelo soki gilet botala tala zo lela lelo alela na kombo na bozaki ba mi. Bosolo la sute poni. Bosolo la lisusu te na gilet botala tala pourquoi? Oh, tika ça Michel. Bosolo la sute pourquoi? Donc Vincent, pour nous, a créé le monde internet. Baza bato yo, bofani na ye bozolia azapuku, azolia ose makola zofula yo, azolia ose makola zofula yo. Yo zo mone mutu malamu, ok azosili solikolo. Vous comprenez? Donc ça passe trop. Merci boss Junior Mawete. Viens à Jimmy Bella au patron est Jimmy Bella au vraiment. Mais tu suis quoi au bête sur ma sola Vincent, c'est que aux autres continuer toujours ça imaginer na poto. Pour zolinga ce que makambo. nazo continuer ko baby ça imagine na yete. Le problème ané ya lobby ba n'importe quoi to kuta na ya zolo ba n'importe quoi. Nga za un problème na Vincent. Bozowe la succès te ba YouTube abonné. Nezali un jour asenga masa na biso gilet botala tala pardon. Soki na sala ki faute limbi sanga yi gilet botala tala et ça la biso be. Ken Piana. Merci à Pico Kiedi, Motema Muriel Bantou, Galaxy Kassongo, la carte qui gagne les Grecs. Merci à Maman Lonimi à la Malila. Merci à la Choula Clinta qui senda. France, Paris ne tombera jamais. Bana Lola, Bana Bundes, Afrique du Sud. Ah, Glody Mandangi Machuda, le nouveau Parisien. Glody Mandangi Machuda, Bana Maroc, nous sommes de cœur avec vous. HB King, le jeune leader, l'artiste congolais. Merci également à Bertoni Mako et Star Plus, le seul et unique artiste musicien congolais, oiseau valoriser musique congolaise na Kati à Canada. Donc nous sommes de cœur avec toi mon pote. Bandegoya State, JB Kumaluta, le Viendou du nouveau riche, le président Rifé Malanda, Yonozana Makambo, donc l'homme des événements, l'événement toujours, Serge Lokoki, Georgi Samba, le procureur autrichien, Bella Dinganga, Mima Wetu. Donc vous avez belé, Londres Mobimba, donc la ligne arabe, notre consommer l'émission Penalty sur visionplustv.com. Abonnez-vous massivement. Jérémy Lemba, le renard du désert, la force neutre, l'avocat de la jeunesse, est toujours là. Together. Vision plus difficile qui te pose. Et ton vision na provision. Pero dinganga mobali na Rafael Walukonga. Il est clair qu'il n'y a qu'un cerveau moteur. Information à source. Sans polémique. Toujours le village. Babu Bomba. Sans parti pris. Bravo. Vision plus TV. Marandora. Culture. Sport. Politique. Nulle part ailleurs. Vision plus TV. Yandankala. Twende.